Et la japonaise. Okamachi a posté vidéo au commis. Je t'aime beaucoup, KB. Au postant encore à l'objet légui. Sikoyo, on go l'axani. Pour KB et l'axi toujours, Isaï Kabakaba. Olingna tchelo vidéo au yemokazo kumi kumisa. Azomi benga yemoko KB. Na tchelo vidéo ya Isaï Kabakaba. Yemokazo mi benga KB. Olingi. Zela na zo tchelongo siko. Mais yo, la japonaise, tala. Mpote, ba papa, ba mama, bandeko. Mpote, ba rando, na ba randonet. Mpote, ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mpote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mpote, Banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Oh, KB, toujours moi. Ouais. C'est Mobutu, Mobutu. Moi, na Mobutu à Saddam. Wow, KB. Toujours. Nazana. Nazana Raga. Baksara, Baksara, leke Mobutu wa Mobutu. Mwana Mobutu wa Saddam. KB. Oh, KB, toujours moi. Ouais. Leke Mobutu wa Mobutu. Mwana Mobutu wa Saddam. Wow, KB. Toujours. Nazana. Nazana rara. Baksara, Baksara, leke Mobutu wa Mobutu. Mwana Mobutu wa Saddam. KB. Oh, KB, toujours moi. Ouais. Les Mobutu wa Mobutu. Mwana Mobutu wa Saddam. Wow, KB. Toujours. Nazana. Nazana rara. Baksara. Baksara, leke Mobutu wa Mobutu. Mwana Mobutu wa Saddam. KB. La japonaise, oyoki bien non? Isaï Kabakaba, azomi benganani, KB. Bon. Yo vidéo oyo. Après avoir bakangi Isaï Kabakaba. Après avoir nasale lio ba émission. Alors, yo teti. Loko le moni ba osale logote. Ozo tambo la Kinshasa nengo lingi, ale. Tumbola lisusu, biso, po ozo tumbola biso. La justice, bango so nyati bango. Biso zo tumbola biso. Tumbola ga biso komaga lisusu. Je t'aime beaucoup, Isaï Kabakaba. KB, ndengo komi, na lo bango bien. Je t'aime beaucoup, KB. C'est Conin pour défendre Soso. Tala. Yo soki justice ya o dominango. O domine na komanda ya sika koti lelo. O domine peple te. Memiko David Lomata alobagi bien.
tango ba lobi. Quatrième fois, soit troisième fois. Tango ba kenda ki kuna. Akenda okuta. Akenda okuta Isaac na nani. Le monsieur a dit qu'il a vu Isaac trois fois. S'il peut nous dire c'est quoi ça? Et c'est qui? C'est la quatrième fois. Oui, ça là, oh, est-ce que vous Isaac ou bien pour vous? Dans Isaac, jour anniversaire. Jour anniversaire, Isaac est wapi? Bon, je ne sais pas, là, évidemment, il y a des gens qui ont été hôtel diplomate, Sokoulou Bengi, un a commis à Bengi, il y a eu un homme. Moi, on appelle ça une ligne à whisky. Oh, la pisama, whisky, whisky. Il y avait tellement beaucoup de gens. La place n'a pas été. La bataille n'a pas été. Mon ami, c'est moi. Je n'ai pas été ma copine. Monsieur le procureur. Allo Bibien, na copine naï. Yo. Donc, tangwayaki akutaki Isaac na Laetitia te. Laetitia baza copine naye. Ma kutaki yo. Copine naye na Isaac. Pelo mata. Sokia zonga. Sokia komaka. Et paya Isaac yonde zali pon mozo banga na ote te suko zo dondwa san sirele ki yo tondengeni osembe kisi hein okomi na magie to yo posala ka ba sacrifice ime yangwana ba kokoka ote po justice kote kwana na kodute na ote na monike bakoki yote. Po batu ebele bakangi wane. Batalaki ba imaji na bango na TikTok. Me yo. Ozalaki ijour. Avantier ba ukanga Isaac Kabakaba. Elamba Isaac Kabakaba alataki. Soki peignoir. Yango yo chika kie nango okei. Laetitia ayeko remplace yo. Walambela Isaac Kabakaba. Ale bakangiye na Laetitia. Balingaye bakangiye na yo. Be bakangiye na Laetitia. Pe justice azo mwona ba video wane ayebipe. Bangondo domine ba on. Soki na kisa mandona. Soki ya tamfumu. Me yeba biso gozwa biso te. Bongo te. Ea kisi na ote. Osimbi. Donc, biso ko simba biso te biso sikoyo, ibunde na biso zaka raba se kerebe shandala ba sokorobo shendai gens. Rekata ya ba shendai gens. Wana nde penza ya wana kisi na biso. Tala, la japonaise. Makamu mwusu suko neti banzembu ya Isaac Kabakaba. Tosa nango ba vantir, me ye mutu tosa na vantir te. Toko bomaye. Baki na peru wana tu. Tosa na bango ba vantirte. Baza kondana mo. Dokombo na bango liwa. Tomoni bango libanda pine. Tomoni bango libanda toyetoli. Yango la japonaise. Soki jistisa chiki o kimia. Tozo respecte. Metika wotumbo la biso. Kumisa yo mobali ya kende kumise na prison kuna.
ezala TikTok ezaya yomoko chika chike waleza matumboli ozo se moke na biso soko moke na justice wane talibisote so babimi incompetent na kombo etalibisote so ki yomoko so o lalala ba chef wana etalibisote so ki po bakisa na Patrick Muyaya na ministre santé etali biso te biso eloko etali biso tika kotumbola biso toza na bakinaper nyonso oba na kati misu na lubwaku tous les 32 kinaper bakangaki na obilongi oyo bazolakisa pampamba te biso tobombango bafoto na bango ya fami toza nango, tozo kabolango na sese. Bakarche na bango, tozo kabolango na sese. Antetan, ba obaza di banda, tozo luka bango. Ba kolaborater na bango, tozo luka bango. To tike logote. Ataje a francophonie ye, eko barebiso ne logote na dikambo itali, ko luka ba kinaper, na ba collaborateur na bango na ba cheter ya ba organ ata mache beta makina lingwala na kontia mama di mama to bosani kakate na lingwala ezape na bakina pe misusu pe ba yako tala match to zo luka bango après avoir ko sepela na francophonie ko sepela na tournoi o esalami ya bale ya 24 zone po foto sepela ka tobina to koza na mawate ata toza na kanda to bando lukabino ata na danse meme na danse ya Isaac Kabakaba mutakabakabakaide me to lukela bino na danse wana to kotumbela bino peka na danse wana peto kubenga ba jije bako yemba mukoto kutumba bino yangwana la japonaise panangozali sispe potentiel ya ptt pona Isaac Kabakaba le sel mutu bakangi oza pemeni nayi ezali Leticia bayeko bakisa David Lomata. Me Isaac Kabakaba chen na batu na ye. Ba bantayon na ye, ba group na ye a protege bango. Po David Domata, so pa zo bomba makambo Isaac na ebite. Bisika tu ba zo invite na Isaac Kabakaba nenga lobi, a yebite soreza bisika Isaac Kabakaba, ba invite na ndaku mosusu, a yebite soreza ndaku ya Isaac Kabakaba, makambutu ayebite. Wana peje azo wangana alingo lobate. Me Isaac Kabakaba bel e bien. Yazana ma pangu. Ana lupango te. Azana ma pangu. Isaac Kabakaba asoma ma pangu. Na lingwala na vila Kinshasa na jebe. Tudabora tanga rambongo. Ya lupangu mobimba. Afuta ka emwa na hotel. Koleka mwana poto soka kiti. Model afuta ka. Akabaka mbongo. Model akusaka na te. Donc. Emwa ya Isaac Kabakaba. A depansa ka salera depite. Siko bino tu. A bombi bino. Bino bukukote ka ite se normal. Mutakabaka bakabaka ete. Wane ebani. Me yo la japonaise. Oza bras droit ya kosakanate ya o niveau. En tout cas. Modeli bazo tika bino vrema. Nandengi na lande kute interview awawa. Ya papi gen na machine de guerre. So machine de guerre azale kuna. Mbele yo kei. Belo yo kei, kolaborateur à niveau, belo kei.
me l'expliquer rôle na yo avant que ba torturer yo. Mais si ko la japonaise, mozo tambula na yo, ko tambula na yo, mozo tumbula biso lisusu. Je t'aime beaucoup, KB. D'après autant, autour de l'obité, KB et Isaac Kabakabate, yé Ikaka. Bongote, mais Isaac Kabakaba, Asanaba Kombo, et Belé. Mobutu. Lekia Mobutu, Aza Mobutu. Mwana Mobutu, Aza Mobutu. Ezaye, Isaac Kabakaba. Donc, chaque prison kota kasoka bimi, ayaka na komba sika. Akoza na bakombo ebele, ndenge mwona mopao. Do tango bengye kabe, so preparaki modela wo se defendre. Menga pena la kisi yo video, bisika ye mwoko Isaac Kabakaba, astali ki talatala, aza ye mwoko, aza na mutute. Azo filme ye mwoko, azo mi benga ye moko kabe. Ah, wana kombo bengi la kena telefone. Eh? Mon amour kabe. I love you kabe. Ah, ok. Do kabe, ezalega ante yo na ye. Bongo siko Leticia, manoko bengi nani? Beka. Eh, tala, la japonaise. Tozana bino mayele. Eh, tokobo sana rien. Omoni bien wat, ba Eliane, ba kosele kokufa. E bandaki na oya yu mobali. Kabakaba akosele kokufa. Eke na Reda akofi. Eke na Leticia oa koki shoki te. Maweleki minga koto pitala akofi. E simbite. Ba tchele biso bambetu, bambilansi mwezo me mamutu. E simbi kakate. E fali basara pe matanga te na mapangwa batango. Bazole lakuna tozomu na matanga. Tokoloba a akufi pe asolwa. Mepana banguna bazola mba fufu. E. Bazola mba pe fufu mususu baki ne chikile na prison. Muta kufi aliaka fufu te. Neti Isaac mobali no bisika zali. Yo deja chaque jour fo prepare la gaiba mai. Yako mela. Ba mai kakate. Mefo memela kaye. Nabi loko ya linga komela. O memeli yebe produ ako pakula. O memeli yebe ba souvetima. Ambo. Mbo ngeze bele na libanda. Hmm. Ankora zali. Naba ami ya batwa minene. Abe tarabale naba masaro. Masaro pe ba nome DG. Ah. Isaac Kabakaba, ye penza zo vivre kuna, à l'aise. Mm. Tout d'abord, tous les cinq fois kota prison, azala kaka bonne santé, azala même na bato, ba chake ba relation na bato, yako kota prison. Denge tango ayeba naki, na Jiji Abdul. Na prison, ye temu dake nako luka Jiji Abdul. Ya yebisi maître na ye, mwana matete. Mwana matete kiyi, ayebisi Jiji Abdul. Petit frère Moazakuna, allez là au minga libo kanga ma photo. Aye pe bakanga mi photo. Même na kata prison, Isaac atinda kabatu. Atinda kana mikolo ba maître lisusu. Ambo, na moni mobali nongo za puissant, yango zo kumisei. Mais la japonaise, touro prison, touro yo, sixième fois, ezane na maboko na biso. Tozo kontrolango kitoko. Yope, ndengo za libanda, tambula kane kenge, potozo kontrole yo. Mm. Na kanisa, na sukisi awate, a suivre. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour la
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, je suis en train de vivre vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop hauts. Et après, je suis en train de faire un matin à l'époque, il y a un danger. Donc, je suis en train de faire un bu ya boss na biso jipe kiyama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na koiko le katisa na na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop hauts. Et après, je suis en train de faire un matin à l'époque, et après, il y a un danger. Donc, je suis en train de faire un matin à l'époque. Bu ya boss na biso jipe kiyama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na koiko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.